Coucou mes abonnés, bonjour à vous. Abonnez-vous massivement sur Bolokoko officiel. Donc, naye juste tolobela point moko namoni elobama mingi. Pourquoi arriver ya Sila Bisalu na Majabu, batutu bakoma olobela yango na Majabu ya Bellevue Kandi oyo tomoni asali Majabu na ye, Majabu comédie oyo eza vraiment kotala, eza pe na top. Mais pourquoi arriver ya Sila et puis asali yango na ndenge ya Sila ivoirienne na Majabu, epesi vraiment presque bajournaliste ebele palpite, bakomi kolobela yango, bakomi kosalela yango analyse? C'est comme si que balingi babamba kaka Sila yango kaka mabe, nde kaka balobaka azalaka jalouse, avandaka na bato te, alingaka bato te, to ndenge nini? Or que Sila na Bellevue batikala jamais kozala binemi, batikala jamais koswana, batikala jamais kozala na baproblème. Donc Bellevue aza leki ya Sila, Sila aza yaya Bellevue, base respectaka na ndenge na bango, bamipesanaka bavaleur na ndenge na bango. Mais pourquoi arriver ka ya Sila Bisalu esali problème na Majabu comédie? Tomoni na Majabu comédie ba Barcelone baleki, bamimika bongo, baza vraiment ebele oyo balekaki, mais polémique oyo ezalaki te. Pourquoi kaka na arrivé ya Sila Bisalu polémique eye makasi, ekomi ke okuta ekamwisi bato arrivé ya Sila, et puis Sila asala yango na ndenge ya Sila ivoirienne? Mais oui, eya ndenge oyo bafani ya Sila bazolingela Sila asa makambo na ye. Lora balingi Sila azala vraiment mwa mingi, trop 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 na casquette wana ya Sila ivoirienne. Yango Sila mpe asali majabu wana na Sila ivoirienne, mais eza polémique te. S'il vous plaît bandeko, un moment mpe totika mpe polémique, totika kokotia Sila mpe ya mona bapolémique mosusu ezanga motu na makolo. Sila azalaka na problème na Bellevue te, et puis akotikalaka kozala na problème na Bellevue te. Bellevue aza ndeko ya Sila, aza sœur na ye, baza bandeko, théâtre esangisi bango, bakóma déjà famille. Donc totika kokotia polémique entre Bellevue na Sila. Bellevue na Sila baza na problème ata moko te. Partout Bellevue akoinvite Sila, soki Sila aza na temps, akoya. Et puis nandimi te ke Sila koyebisa Bellevue ke Bellevue naa na temps te to naya te. Non, je ne crois pas. Akoya parce que aconsidéraka Bellevue, aa na problème na Bellevue te. Bellevue aza na considération makasi epa Sila. Donc bisika tout Sila kobenga Bellevue, Bellevue mpe akoya. Donc merci na bino.